Oui. Épilepsie peut silaka. Silaka très bien. Donc oh moringa nini lobby. Moringa feuille. Moringa feuille. Il y a si ça maladie. Il y a si ça. Diabète. Tension. Hémorroïde. Namibali ba faiblesse sexuelle. Maladie endèque. Donc tu es malade. Oui. Épilepsie peut silaka. Silaka très bien. Donc oh moringa nini lobby. Moringa feuille. Moringa feuille. Il y a si ça maladie. Il y a si ça. Diabète. Tension. Hémorroïde. Namibali ba faiblesse sexuelle. Maladie endèque. Donc tu es malade. Patient mo reçoit malade. Banakin, bana partout, bana monde entier. Abonnez-vous massivement à la chaîne Lili Tété officielle TV. Brozala dessus. Donc, tous la carte socio-culturelle, politique, musique, art, nion sur la carte Lili Tété officielle TV. Avec votre humble servante, la femme caviar de la presse congolaise, la beauté suprême. Lili Tété officielle TV, Tozawana. Pour la information na bino nyonso, pour na nyonso bino borolinga Tozawana, boya pe na ba publicité na bino, boya to promouvoir ba produit na bino, ba salon de coiffure, nyonso bozalango, boya chez biso. Donc tout chez Lili Tété TV officielle. Venez, abonnez-vous massivement. Boloba, boebisa, ebisa, bobenga benga partout. On est là, c'est Lili Tété officielle TV. Big bisous, président Fiston Batista, les padres. Merci monsieur Abraham Matimou, Willy Moucheni Code. Dédé Mopasa, Bruno Lubika. Chaîne Nabino Yangoyo, abonnez-vous massivement chez Lili Tété officielle TV. Big up. Bonsoir chers téléspectateurs de la chaîne Lili Tété officielle TV. Hello, mingi toé na parlons santé. Donc les amoko il y a une émission na kati ya chaîne Nabino Lili Tété officielle TV. Toza na rubrique na biso ou toza na émission na biso auto bando de la santé. Donc bato basengaki émission au trop. Toza wana toembela bino médecin moko monganga na kombo ya Mama Elonga, elle-même va se présenter. Donc dorénavant la chaîne bino Lili Tété officielle TV pour banda pour landa ba émission sur la santé. Donc titre et émission exact parlons santé. Là je salue tous nos téléspectateurs de Lubumbashi, de Brazzaville, de l'Europe, France, Paris, États-Unis, Canada. Voilà, na moni Susuya Mami Tété na Canada. Donc on salue tous nos téléspectateurs Mbujimai, Équateur, Kisangani, Congo Mobimba, place Bozolanda Biso. Topesi bino merci de Bolanda Biso. Maintenant on bino bo s'abonner massivement la chaîne Bino Lili Tété officielle TV, partager, aimer. Donc là je vais vous présenter et puis accueillir Maman Elonga, la maman la médecine bio. Donc ça la médecine bio. Bonjour Maman Elonga. Journaliste. Toto makasi. Maza bien vraiment tala kabiso wa bio. Bah vraiment quand le monde obi qui sera biso ne pour tarabanzo ton abiso. Donc tu as déjà rassuré que vous a bien. OK. Maza bien maman a doyambio musala ni musala précision. Bon moi musala na ngai na traitaka toujours na bio. Maza maman munga na bio. Na base ya munga et na ba produit ebele on a zango awa na représenter bino bomo ngo. Maza maman munga. Bon, nous le bio ça munga na bio. Donc utilisaka ba plante, ba racine, ba arbre, ba écorce. Oui. Utiliser bloc ça naturel. Oui. Oui, les qui n'ont pas la machine théo et ou meli kala na kata ba boîte de conserve té.
Donc yo utilisaka vraiment ba plante bio. Ok, mais ma plante bio wana, est-ce que ça a une différence na ba qui sont dans la pharmacie? Il y a différence makasi. Sur quel plan? Différence dans les années. Ou la pharmacie peut tobika. Ou on peut tobika. C'est quoi utilité pendant la plante naturelle et ça nini na nzoto. Plante naturelle les a bio et côté loko moko te. Kaka ndenge uti na plante ndenge pe mutu azokoutiliza yango ndenge mpe ezobikisa na maladi ebele oyo na kotangela bino oyo bokoyeba mpe oyo boza nango bozwa nano solution te mais na bio bokobika vraiment sans problème. Oyo tomoni mpe bato ebele misusu baya bafito misusu baza banini bato misusu bazoutilize baplante mosusu ipare kutu bato misusu bakomi kobikisa sida. Mais mama elonga esengo na oyo ezalaka nini ntango ozotraite motu na cabinet na bino joie nini to motivation nini bozala nango to moto ayeba na bino? esengo na ngai ezalaka bato nyonso bayaka na biro na biso oyo bazwaka baproduit naturel na biso babikaka kaka nde place nga mpeya nasepelaka bato nyonso mpenza oyo bayaka baka nyonso eyaka ebikaka nde bazalaka vraimen na esengo makasi. Ok, baka nyonso ebikaka donc motu nyonso mosala asalaka il faut rendement ezala malamu feedback ezala bien ke kozosala batraitement na bino à base ya baplante bio bien que biso tomesana ye mesanaki na mindele mais tozobosana origine na biso tozobosana authenticité na biso bakoko na biso bautilisaki bakisi ya bapharmacie te tozomona mpe na époque bacésarienne ezalaki te bamaladi ya makasi ya kiki bacancer ezalaki mpenza te bakoko na biso bande kosala nini bakoko na biso bande koutilize baplante nini yango lelo mama elonga oya koyebisa bino secret ya bokoko secret ya authenticité donc mingimingi tosala mpe recours au bio recours na baplante naturelle oyo bande kobikisa bakoko na biso na kala mpo nini bacésarienne ezalaka te yango mpe mama elonga baalimentation mpe ezomema bamaladi ebele kilikili. Oui, maman journaliste, nga vraiment na kobetela lisolo mpo nga na wuta na kati ya na mboka ona niveau mboka ezalaki komona koko pena ya kala pena komona azotambola pena na nzete mais aza makasi akokende kokata bilanga même soza na 90 95. Oui, mpona nini eloko nga na bandaki komona okomona masanga mbila na nzete oyo bandaki kobenga mopesipeshi akati nzete na mopesipeshi atie na bido masanga mbila na ntongo avakende azwi kopo moko ameli akei ntango akoya azwi mpe kopo moko ameli oyo bafievre wana okomona tokisi kaka kongobolo ya meli ayoki bien okomona maladi pambapamba ezalaka te mais lelo biso tokomi bamiome bakiste bacancer boyeboye cause eza nini kolia bavivre fe kolia bavivre fe eleki bavivre fe yango ndenge tozopesa biso bacancer bamiome bamakambo nde na ndenge na kati ya banzoto na biso mpona nini mafuta wana mpe vivre fe eumeli mingi na mboka mindele bazotia baformole na kati ntango sikoyo biso tozoliaka yango ezopesa biso bamaladi na kati ya mabumu siko nga mama elonga nde na ye na solution mpona koelimine bamafuta wana eza na kati ya mabumu na biso po eprovoke biso bacancer te bamiomi te bamaladi ebelebele te ka ndenge olobi mama elonga donc tomona vraiment ke na kati ya babato bato wana okoki osala 6 mois eza na mai avec comme à l'Afrique avec comme à la Congo miso mpe ezwaka une année avec comme à Congo conservation oyo eza kuna biso toyaka olia biloko eza déjà expiré biloko eza déjà périmé ndenge nini tozwa bamaladi ya bongo te donc moko mpe topesi mama elonga bravo félicitation na likanisi ozwaki ya kozongela babio bakoko na biso akala cancer ezalaki te donc tosepeli vraiment ozokomona mama journaliste lelo ekomi okomona moto akobisi nano 40 ans te akoti na minopause vraiment moto akobisi 45 ans te akoti na minopause mais biso na baintérieur kuna okomona mama ya 50 ans aza na bebe mpona nini mpo basalelaka bio mingi bavivre te bayebi yango te yango conseil nazopesa na bino fo kosalelaka mbinzo mayebo pondu wana eza basekre toyesa bango basekre wana po ekomi rare na baville boye baville moderne modernisé boye urbanisé nouvelle technologie omona mwasi na 45 ans azwa zemi donc ekomi mpasi po tozolia bio te toaka na bavivre frais bacuise badendon
donc toujours accumuler ba graisse ebele na ba intestin na ba rein et tout moko ya kosa sous ba caillou donc to recourir na bio to liaka bio yango na mimele bino mama elonga lelo ako expliquer bino malembe ba plante nini il faut ko utiliser et pas na bango pe basa ba plante de retour na epeso ba utiliser ba plante nini donc toza wana pona bino mama elonga bandozala chaque mercredi to bando diffuser émission Parlons Santé na chaîne Lilité officielle TV. Mais mama elonga ba difficulté ni beaucoup tana nango na bilanga na bino to na bazamba na bino. Quelle difficulté beaucoup tana nango pour produire biso ba kisi oyo. Toza la difficulté makasi vraiment parce que plantation eza musika na ville. Pour la na kata Kinshasa plantation eza vraiment musika. Toza na transport vraiment te. Donc pour comme kuna eza donga passe. En plus tozali na ba travailleurs o bazo travailler kuna ko kata bilanga kolona eta ilanga boko sepela mo ba mai surtout sa difficulté pour vous les obétater. Olia na bango eza passé, salaire na bango eza passé. En plus ba mai pona ko kende ko tia ba mai na ba plantation eza vraiment passé. Donc mai musika bango pe musika pona ko kende ko toka ko sala batu donc ezo luka vraiment dépense de difficulté penga eza makasi penza. Eza makasi ko futa bango makambo so eza vraiment passé. Siko na ba difficulté bo rencontre quand même pour la population pour la patient na bino pour la bolingo ba patient na bino quand même pour quelques moyens pour la koya na bakisi wana na Kinshasa. Donc to munda kaka parce que to lingi mboka na biso mingi même si bande ko na biso baza na libanda ya mboka to lingi bango mingi to la vraiment na posa produit oyo eyebana bango penza bazwa penza produit oyo pour mafuta ne tondana na mabumu oyo zo provoquer ba kiste ba binopose bien avant donc ebanda déjà kolongwa yango nde toza vraiment na posa makasi penza yango tozo bunda kaka tozo bunda yango siko tozo senga soki bandeko na biso bakoki kozala na motema mawa po bango mpe basungama po pasi oyo bamaladi ebelebele oyo ekoti na mboka na biso elongwa basoutenir ngai mama na elonga ndenge mama elonga oti koloba nous adressons au gouvernement il faut soutenir l'initiative ya boye eza wana mpona koede population au lieu de recourir na bakisi mosusu ya pharmacie comme ape poison po ekoma susu bobimisi kisi apres oyoka te kisi wana bapekisi yango bapharmacien oyo ya mindele bapekisi wana ebandomela masu te babanda konjecte su bato te maintenant namona te na baproduit bio oyo bapekisi kongo bololo bakisi ya pharmacie misusu bapekisaka oyo penicilline babeta yango lisusu te est ce que bino mpe na bio bozala mpe na bakisi misusu bointervisaka bato te neti kiseni vraiment tokoki kopekisaka mutamela te muringa yo pekisa motuka amela muringa te opekisa motuka azwa cœur de bête azwa jatropha te na ye mpe nakomi bon en tout cas tosenga soutien na bino surtout bino bato ya poto mingi diaspora na biso moto oyedaka biso bokenda na mboka mindele kuna po kozwa mayele po boya kosunga biso mpe bandeko na bino awa na Congo partout où vous êtes bokobenga na banimero na biso e ozala affiché na bas ya écran na bino bobenga biso so boza na besoin bakisi surtout bino bato boza na baafrique du sud boza na Belgique France Canada États-Unis partout oyo boza na étranger bobengi biso tokokomisa bakisi place bozali mais mama elonga vraiment nasepeli koyamba yo lelo ozofungola bato olie tomipesa na baculture to na bamixing mosusu toboyi te vous complétez mais mingi to recourir na baproduit bio mais produit nini bino boutilisaka baplante nini bino boutilisaka na cabinet na bino biso toutilisaka plante muringa bio nde toutilisaka ngo bato oyo baza na posa ya komona muringa bio bao baza na batelefone bajeune fo bakotaka whatsapp bakota na google babeta muringa RDC deux fois donc muringa boza déjà na google toza déjà ok donc babeta muringa RDC deux fois bapika yango bakomona muringa maladi muringa atetaka
bon soki tokoti na Jatropha bakota kaka na Google babeta Jatropha Racine bakomona Jatropha. Chers téléspectateurs, bobeta Jatropha Racine na Google, donc entrez sur Google, tapez Jatropha Racine. Pour na bomona ba produit nyonso oza na cabinet ya mama Elonga, ba traitement nango ba maladie o ezo traité, ba maladie o ezo bikisa, bobeta Jatropha santé na Google, vous aurez vos réponses à toutes les questions. À un moment là, nous continuons. Bah, quand tu as les sous na corosol. Ok. Corosol a traité maladie nini na carte na expliquer bino maladie moko na moko pe na représenter bino produit moko maladie nini a traité. Donc na cabinet na bino bon tu utilisera 3 produits de base, 3 plantes de base. 3 caca. Ba plante ni bon tu utilisera précisément. 4 plantes, tous na Jatropha, tous na cœur de baie, tous na moringa, tous na artémesia. Ce que vous avez la multiplicité à artémesia, vous avez la multiplicité à moringa, vous avez la multiplicité à corosol. Oui. Net na moringa, vous avez la kisini. Na moringa, tous na moringa feuille. Ngoyo na kwa côté le moment qui est pendant les années parce que dans le ciment, vous avez moringa feuille. Moringa feuille utilité na mwezani. Moringa feuille oyo bati ya diabète, bati ya tension, bati oyo bazana hémorroïde, et même si bato bazana épilepsie. Dernier pena tout na est-ce qu'il y a centre na bino bastérile babotaka. Oui. Babotaka. Épilepsie pe silaka. Silaka très bien. Donc oyo moringa nini olobi? Moringa feuille. Moringa feuille. Il y a si ça maladie. Il y a si ça caranine. Diabète. Tension. Hémorroïde. Na mibali ba faiblesse sexuelle. Pe maladie endeke. Donc oki ko maladie patient moko so azamba maladie nyonso so azomela azo traiter maladie nyonso na taza ngo 4. Azo traiter nyonso. Malgré que wana oyo ngana lobi pe otokomi awa mais so okoti na Google nde okomona ngo penza bien koyeba moringa azo traiter o aza moringa feuille. Oui. Moringa racine azali malgré que na awa na émission na yena na moni kuna msusu za couleur jaune ezani moringa racine na moringa racine nde azo traiter nerf sciatique calcul rénal hernie discale pe hernie pe ba prostate donc moringa racine nde azo traiter ba maladie na nyonso. En tout cas moringa racine azo traiter maladie belé hein belé makasi toza lisusu na Jatropha nde yango couleur jaune. Jatropha Racine. Ok. Donc so okoti na Google na yo obeti Jatropha Racine okomona Jatropha malade nini azo traité nazo expliquer pa bato baza na ba téléphone ya Android te lokola ba mama o baza avant l'âge azokoka koluka ba mama na bakokota na Google te donc yango to profiter sikoyo ola bakola ba mama o bazangi ba téléphone Android. Ok. Jatropha nde azo traité infection chronique oyo nakota ba hôpital namela bakisi boye nasala boye infection oyo ekufaka te avec Jatropha. Infection na partie nini ya nzoto partie nyonso même na makila na masuba donc même si mutu oyo aza na problème ya sida obanga te yaka bato ya diaspora bobenga biso na 099 67 64 170 bozwa biso topase bino mama Elonga bobenga bopesa bacommande na bino bakisi ekomela bino place nyonso bozala. Donc appelez-nous vous qui êtes en Europe à l'étranger pour la bakisi ya artémesia pour la bakisi ya corosol ya moringa toza wana 099 67 64 170 pour la bato ya Poto bato ya France 243 90 67 64 170 pardon. Donc toza wana bozwa ba produit na bino bisika nyonso bozala na Europe. Mama Elonga continue. naza lisusu na corosol yango nde babengi produit ya cœur de Dieu oyo ezotraite cancer nyonso même ya giteris ya matrice ya libele ya motema bato baza na problème ya cœur motema evimbaka kaka yo ozala no na kimia tolalaka produit toliaka te omataka ngomba te na mutu bakoti olingi omata yo wana obandi kotokatoka ozangaka kimia
bakisi na bino yango Maman Elonga, mais comment ça ezaka dû à quoi monter mon vimba? Ezaka alimentation oh. Ezaka biloko tozoliaka biloko mabe bapoison yango nde ezopoisonne biso tozokufa pamba kongole tokomi lokola banyama tokufaka likolo ya bamafuta ya bangombe ya bakwisi ya bathomson ya basoso oyo euti soki wapi toyebi kutu esika euti te Vraiment. donc il faut komela bamosol oyo ezotraite cancer très bien cœur très bien okende na mboka bapaya te ofuta batransport omata baavion oke kuna mwana so solution eza te ozongi koli yaka epa mama Elonga okobika Maman Elonga wana esili oyo ezalaki ya moringa oyo eza moringa feuille oyo eza corosol cœur de bœuf solution cœur de bœuf oyo nde ezali jatropha. Ok, Jatropha, ce qu'on peut c'est explication à Jatropha. napesaki yango ezotraite même microbe ya sida donc soki oza na microbe ya sida kobanga te o nga na kokufa na nga naki nazwa kaka bavitamine bakalma po bayebi ke sida ekoma lisu te yaka mpo sida wana ekende libela obika ozala mwasi ya malonga ozala mobali ya malonga yango plus précisément nayelaki bino Mama Elonga towana baproduit wana boya bomeka biso toloba mingi te malembe bobandomonaka baémission ya biso ya parlons santé na chaîne Lili Tete Officielle TV malembe bobanda kocomprendre Mama Elonga abikisaka nini boya nde babaka venez voir viens et voir toloba mingi te mais boya koutiliser baproduit na biso oyo bokomona eloko ekosala na nzoto na bino bozala batémoin na biso mpe botémoigne na bakisi na biso ya moringa artémise ya na corosol en attendant toza lisusu na artémesia yango nde artémise ye azotraite grippe nyonso ok toyokaki o corona boye surtout na elanga oyo nde toza boye biso na elanga bino bato po toboya na ete emo na bahiver na bino kuna mpe mwa bamaladi eningisaka nzoto toza na artémisia ebikisaka maladi ebele oki obikisa mpe maladi oyo eye koboma population mobimba ya monde donc essayer ces produits utiliser bozala dessus te boya nde otémoigne epa na biso ye kaka bagrippe na barhume grippe barhume sinusite muscle mukande grippe yaka donc bacourbature donc esoulageaka na bacourbature bagrippe barhume yango okoza artémisia yango atoza na moringa te mpona bana même si biso ya mikolo yango basalelaka kaka lokola te kaka lokola limiton eza minceur oui eza kisi mpenza ezobikisa bana mpe bafievre koyaka te batifoide wana bana kokonda malnutrition ezosila apartir ya moringa te eza lisusu na bulukutu ok boza mpe na bulukutu en tout cas bocomprendre que eza bio c'est du bio en tout cas na cabinet ya Mama Elonga biso vraimen tomelaka na biso bati oyo bazotekakana te biso na biso moringa na biso na bana na biso komona mwa basante ya sante kitoko sante kano toliaka soki kaka konduna matembele neti nga lili boye 40 ans naokolaka te na bakisika ya Mama Elonga 5 enfants ya liboso aza na 20 ans naokolaka te bamiso bapesanga 28 ans nayebi secret na nga yango naye kopartage bino secret bakisi ya Mama Elonga bomekango bokobika na bamaladi nyonso ozotungisa bino maladi oyo eumeli esali ba 3 ans yokenda baplace ebele meka nanu mpe mama moringa ya komeka biso ozala desu te bobengi biso na 099 67 64 170 bozwa batraitement na bino bozwa bakisi na bino bozala desu te Mama Elonga mama journaliste na bosani eloko moko omoni malgré ke koya mama ya mbamba yo mpe ndenge obengaka nga batelespectateur baolela bakisi nyonso tomeki na bakabinet tel bakabinet tel tozobika te lili wapi Mama Elonga tosala mpe émission kala yango nde bozokisala bango Mama Elonga natiki kutu nakisa bakatarate namoni yango te ye te nabosani na oyebi ke tantine Joséphine Belobi oyo ya Canada otindelaki ye apesi yo bamerci ebele apesi yo bamerci ebele abi cataracte to ekomi ekosala ye akomi komona bien donc abandi esu komona te ni de loin ni de près en tout cas je salue tantine Joséphine Belobi depuis Canada je salue Yamami Tete depuis Canada
Monsieur Willy Diac des États-Unis, le boss Willy Diac, on vous salue. Je salue Monsieur Toto Kiboé, le tigre. Je salue Monsieur Abraham Matingou, Bilan Touana Poto, Abraham Matingou, le temple depuis Paris. Pour ça, la commande Nabino, pour la dessus, ici, et ma place, n'a pas Bozali. Donc, tout ça déjà organisé. Bobengi, Bozu Bakisi Nabino. Boya Ebele, Topé Sabino adresse, mais mingi Bobengi Bisso na téléphone. Après, Topé Sabino va produire. Maman Elonga. Il y a un moment, journaliste, il a expliqué, même bateau va dans la paralysie. Tu le bel en pété. Bateau va dans la paralysie, vraiment, pour bangater. Ba témoignage ezali mais talaka bokoye bakaka bokomona na ba émission ya bando lekisa ba témoignage oya na ba émission bato bambasu ata likolo evimba neni pota eza ndeni wana sikoyo produit nini esilisaka mbasu moringa biso ezaka na biomoringa aza na batraitement ebele azotraite maladi ebele donc na base ya moringa ata pota ezali ata misunzoko ya ndenge nini ebakake na mbasu na okobika o maladi ya njoko o maladi ya mpese rat na bana kobanga te ata rata bamikolo kobanga te yaka epa mama elongo oza mobimba na yesu elongo kuna nde kote tobetelaka sete biso awa nzambe nanuli mayele wana ozotepa nzambe moto inspiraki mama elongo akotala bazamba azwa baproduit wana. Donc, nous avons pour Nabino, elle le fait pour la population, ça peut nous faire Nzambe. Donc, ça pour la population, Tobika, Tokomi Kokou, pour l'âge amitié, pour l'alimentation, pour la façon la biso à colia, façon la biso à vivre et à malamonter. Donc, avec ma mélon, à Toko recourir dans ma plante naturelle, bio. Naïni a tout l'appel ma mélon. Est-ce que va se terrible, par exemple, va se faire un cabinet? Il y a un téléspectateur qui sont témoins. Les témoignages sur les cabomons, à 5 ans, 7 ans, 11 ans, et vous avez produit la vie sur P à Biki. Même si à l'on a basé les matrices comme ma ligne. Ah oui, pas ma mélon à t'imbécile. C'est bien que maman t'imbécile. Donc, vous avez un mec à t'embénabino ici là. Basteri bazobota. Bazobota maman, sans problème. Mbaso ezosila. Zelaka tant qu'on passe na banasima to ya ba batemo. Ba épileptique bazobika. Okomona bata ba paralysie. AVC. Bazobika. Donc tobengi bino boza bandeko na bino bazobela AVC, épilepsie, sida. Boye pa na biso boza déçu te. Biso to baloba te meteo ko mema bino kasango malamu. Bobengi biso bozwa bakisi et puis bokobika na ba maladie na bino nyonso. Mama elonga conseil nini oki kopesa ba patient o baza na maladie baza na bokono ndenge na ndenge bazo ba place ba okende te emso bakenda kenda me bazobika ta moni peke natiki nanga ba place en tout so kende ya bokoko maladie yango zo sila te akepe pa mundele maladie zo sila te mususu akanga mina ndako azomona solo konsala te po pasi eleki difficulté l'équipe et puis la place où bazo kende est trop cher. Est-ce que la cabinet na bino baki c'est cher pour les camarades participer mais elle est à moto. Maman journaliste là na ebisayo. Maman elonga za mwana suka. Donc ngai na zela kana ngai batamboli ba koti ba meli bimela ba sali eta ba mona solution te solution. Mais si on comme pas na ngao ka batika lisuli no côté. Na comme ko zona ba biloka mikemke ya vraiment ozana pour la population ça sala nzambe donc baya babenga ba ko bika na ba maladie ba ko bika. Ba difficulté au taki koloba go racontraka oki ko senga ni na gouvernement pour gouvernement ça a besoin ko tela initiative ni ozana ngo po bibelo baba pesa kala muto wazana ngo oza déjà un cabinet oza bazamba nga kupela tuna bazamba nese ya bino moko eza biso moko d'accord donc déjà oza na zamba oza ba planto nzamba inspiré ki bino po bikisa ba maladie mais na gouvernement pour soutenir bino appel na le gouvernement soutient na yo oki koloba nini nazo senga mama papa Fati Beton bakonzi na biso moko propre congolais 100%. Papa bisiko za soko zolanda nga naza mwana yo ngai kutu na émission on a leka banda kala banda kaka tango babandaki koloba mpona nini tobangaki no mwa moke me biso tobikisa mpe korona
ndenge leka pena banda wana po papa comprendre que mboka na biso koko souffrir te toza na mayele toza na baplantation toza na médicament oyo ezaki tokokokende na mboka bapaya te me nazosenga kaka papa bosoutenir ngai omoni place naza eza na salon na biro te naza na esika na koyambela meme bamaladi te kote massage kutu na makasi me oya komanse kutu maladi eza te nakoma kotambola kisisa mobimba kolanda bamaladi na bandako kende komanse bango na bandako kotraite bango na bandako même si bato bacancer donc kolanda bango na bandako même bato baza bisika oyo ezake bato akoki komona te naye naosala bango na kati ya bandako eza bien te yana motu so na maladi akokotambola te siko ngai ta nazokende na ndako wana oyo koto mpe azozela ngai ezosenga vraimen nazala na centre wana eza na babango na kati donc il peut obéir ça na ndako moyen oui ambulance peut kozwa ye donc nalingi vraiment nakoma bien nalingi namata nalingi vraiment bato babika na mboka na biso bakenda liso na bamboka bapaya te eza motu so omona aza na cancer ya motema ake na mboka bapaya basali opération azongi ebembe mosusu cancer ya kiteris mosusu cancer ya matrice kaka ndenge wana bamisusu omona mbasu bazokenda donc eza na ntina moko te avec bio moto azobika yango nazosenga bosoutenir ngai nabosani te naza nanga mwana basali na nzambe ngai nabokami nanga baboka basali na nzambe bapapa nanga baza basali na nzambe papa na ngai dede bodengi bosoutenir ngai naza mwana yo nasengi lisusu na papa na ngai kabunji walesa wa nzambe nga mwana bino ngai ye naza na posa soutien bandeko na ngai nyonso bapamba bapapa na ngai molimo nyonso basali na nzambe nyonso ya mboka Congo même bao baza na libanda bosoutenir nga naza na place ya bien na soutenir plantation na soutenir po mosala oyo comme ça bato babika kaka na kati ya mboka na biso avec bino naza na posa vraiment bandeko na ngai nyonso bakenda na mikili ya poto baza na mbongo baluka mosala kosalela yango eza te bakoma kobwaka na bango bolokota nyonso na babiteni wana ekatana bokangisa yango ya kotikela ngai bandeko na ngai nyonso baza na mboka oyo boza na mbongo bisika bozali bosutenaka mpe baveuve baorphelin bato ya ndenge na ndenge siko pourkui bisika bato bazobikela bokosoutenir te jamais ke lelo oyo nazala mbeto ya hôpital na banda kosengaki bopesanga mbongo mpo nazwa traitement sika nango boye kobima boye opesa ngai te nasengi bino vraiment na bolingo ya nzambe na nzambe atindanga oyo akelanga oyo apesi mpe mayele oyo mpo bato babika na nzela na nga bosoutenir ngai boya vraiment bosoutenir nga bolemba nga te naza mwana bino naza congolaise 100% bolemba nga te boya congolaise de père et de mère boya nasengi lisusu na papa na ngai Benjamin papa naza nakosana makasi mikolo ebele mpe naomona yo te bandokenda kobengana nga te papa bisika oza soki omoni nga kaka sala te naza nakosana yo kaka mongongo na yo ndenge mama elonga oti koyebisa bino donc toza besoin ya soutien na bino ata baproduit mpona reproduire yango mpona kobimisa yango ebele esenga bamballage esenga biloko bien ke eza bio mais tona besoin bamballage tona besoin kota na bausine baambale et tout donc mama elonga na cabinet na ye toza besoin ya soutien ka ndenge alobi toza na salon de coiffure ata adresse aza nango tango omoni toyesa bino kaka apele nous okozwa donc aza besoin ya nini ndako mwa cabinet moko aza na adresse oyo bato bakoki kobanda koya baéquipement moyen de transport azala quand même place oyo akoyamba bakonzi mpe mpo bamaladi oyo mingimingi bamaladi ya makasi bacancer bani eza mingi mpo bakonzi donc toza besoin soutien na bino gouvernement boya koepole boya kosoutenir mama elonga aza mpona bana mboka eza bakisi moko ezotraite bamaladi ebele yango bato balelaki mikolo parlons santé émission na bino moko émission na bino na chaîne Lilité officielle TV to bandolobela sur la santé mama elonga bandozala wana mpona koexplike mpe kolobela bino nini yasalaka nini bakisi na ye esalaka na nzoto ya bato. Donc là, je dis merci à papa Bernard Louzi, tout le pétrolier. Elle a salué toute ma famille, la famille Tété, mon père le professeur Tété Orsay, ma mère Béatrice Mangouya, tout Tété, bisous à vous nos jumeaux, il y a Jéri Tété, il y a Mamie Tété, il y a Yor Tété, Alex Tété, Thomas Tété de Koulumbashi, Astrid Tété, journaliste à la RTNC, donc à toute ma famille Alex Tété. Merci pour votre soutien. Mingi na ekobeta sete na ba diaspora iliki ya biso ezala nde pa na bino
Bon soutenir chaîne Nabino, abonnez-vous massivement, partagez chaîne les anons et sika, abonnez bana ok. Bon soutenir biso, tout comme on aussi la Nabino ba live. Donc on dit ça 1000 abonnés, surtout comme monétiser, bon bah nous on a biso tout le temps. Mingi na parlons santé émission dans la chaîne Nabino Lili Tête Officielle TV. On va parler de la santé, on va parler de tout sauf de rien. Bisous à vous, merci de nous avoir suivis. On avait comme invité Maman Elonga qui nous a parlé de ces différentes plantes bio qu'elle utilise pour apporter la guérison à toutes vos maladies. Retrouvez-nous la semaine prochaine dans Parlons Santé. Abonnez-vous massivement, suivez-nous, partagez et soutenez notre chaîne financièrement, spirituellement. Vous semblez la peu pour la biso, matériellement, dans la maison matériel, prochaine la biso qui n'est pas besoin image avec perfection et ça la impeccable na banda pour la bino. Abonnez-vous à ma chaîne Lili Tête Officielle TV. Là, derrière le caméra, je salue le maestro Jordan Fungu. Merci à toi. Merci à Beforno Sozo Sala. Zamba Bomba, Zamba Batela, Jordan. Merci à tout le monde. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine. Merci. Après si maman journaliste maman merci vraiment pour la émission la chaîne nayo nzamba pambola o mingi koleka vraiment et merci na battu surtout azolanga biso vraiment na yebi ke mbela oyo ekomeli bino na matoi souci na bino vraiment ezala mpona biso pe toza na souci na bino parce que toza na posa bosouffrir te bobela te bamaladi esila vraiment na mboka na biso tokufa pa bamba te omonaka mwa maladi ya moke boye moto akufi or ke na bio okobika elapesi mbote vraiment na basali na nzambe nyonso tu ya mboka Congo ya libanda ya mikili ya poto nzamba pambola bino mingi koleka nayebi ke souci na bino ezali ke bopambola ngai atako bozangi nzambe na bino akopesa bino mpe okopambola ngai na okende ka liboso lelo naza na salon nayebi ke lobi nakozala na biro lobi kuna nakozala na centre nzambe aza na bomoi akosalela biso ya minene et merci na basali na nzambe nyonso tu na bandeko na ngai nyonso e na bana na ngai ya chorale naza koma dirigente ya chorale na chorale étoile na église à la main de l'éternel napesi no mbote vraiment e napesi papa na ngai ya molimo papa dede bodenge mbote napesi bino nyonso tu mbote bapapa na ngai nyonso nalingaka bino mingi obajoalesa napesi mbote Orly nayebi bino na caméra toza na Jordan Fundu yem tozozwa bilili caméraman na bino professionnel ya Lili Tête Officielle TV. Jordan Mbaye qui nous a manqué tozalaki na émission mo photo ça na Jordan pardon Orly Mbaye qui a manqué ki biso toza na émission mo tout ça la lobby topesa bino la image vidéo bozwango lobby Orly Mbaye te Jordan okotanga trop Orly Mbaye qui on a émission demain wana moko ya ba journaliste na bino ya Lili Tête Officielle TV topesi yo mbote place ozali makambo kesala esimba. Je m'en vais aussi saluer la famille Chibenji, Vicky Chibenji depuis Lubumbashi, Dada, Dada Chibenji et Dada Chibenji à Lubumbashi et Dada Chibenji aux États-Unis. Bisous à vous, merci de nous avoir suivis. Banakin, bana partout, bana monde entier. Abonnez-vous massivement à la chaîne Lili Tête Officielle TV. Bozala dessus. Donc, tous la carte socio-culturelle, politique, musique, art, nion sur la carte Lili Tête Officielle TV. Avec votre humble servante, la femme caviar de la presse congolaise, la beauté suprême. Lili Tête Officielle TV tozawana pona ba information na bino nyonso pona nyonso bino bolinga tozawana boya pe na ba publicité na bino boya to promouvoir ba produit na bino ba salon de coiffure nyonso bozala ngo boya chez biso. Donc tout chez Lili Tête TV Officielle.
abonnez-vous massivement. Boloba loba, boebisa ebisa, bobenga benga batu. On est là chez Lili Tete Officiel TV. Big bisous, président Fiston Batista, les padres. Merci monsieur Abraham Matingou, ya Willy Moucheni Code, ya Dede Mopasa, Bruno Lubika, chaîne Nabino Yangoyo, abonnez-vous massivement chez Lili Tete Officiel TV. Big up. Lili Tete Officiel TV, ils ont ici tu as bien balé kaka. Ici tu as propre balé kaka. Ici tu as boanya balé kaka. Ici tu as yemande, betande, puis binande.